Bamindele baye koteya biso, ntango wana nde mama Kimpa Vita azalaki na liloba. Alobi na roi, boyamba bango te, biso mpe toza na Nzambe na biso Kimbangu. Sikoyo na likambo ya Nkolo Yesu na Kimbangu ememi biso makambo. Kimpa Vita, Kimpa lisano, Vita guerre. Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbangu TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbangu TV. Tout ça. Entsambu za mfumu wetu Yesu Kristo, yezola kwa Nzambi wa siditu, ye untu ya mwanda velela, bika kalanga yetu tuka kwa yele mvu, se mwane mwanda velela. Amen. Na kombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santo, tolandaki na mateyi na biso, Tata Pasteur nde ateyaki biso. Abandelaki na banzemba ba Yuda, ake na mibeko, mikanda na ye ya suka, toyoki, tobomba, tosalela mpo na mokolo wana tobika. Bakoko na biso bamonaka pasi, ntina ezalaki mpona nini? Lisumu ya Adam Eve. Nzambe alobi awa bosali boye, bozwi etumbu. Tumbu apesaki biso mpe tokokufa. Tumbu napesi bino tina bana na bakoko na bino na bana bakoko na bino bakobota. Kasi na 4e génération nakorécupérer bino. Banda ntango wana bakoko bazalaki na mpasi ya koleka. Na ntango ya Noe eye komona na bana misato, Kam, Sem et Jafet. Bana misato wana, mwana liboso moto mwindo. Na mwana wana mpe ntango abebisaki asekaka tata na ye etumbu ya mibale. Bana mibale wana bazalaki na bango na mpasi mingi te oyo batikalaki. Me mwana liboso mpasi alakaki ye te na yo kolela nsima ya bandeko na yo. Alors mpasi wana ewumeli kino bokonzi ekendaki na Jacob. Bana Isaac. Mpona nini lokola Adam et Eve basengaka bolimbisi te, makambo wana ye kokontinue kino tokotaki bowumbu na Egypte. Nkolo Yesu aye kobotama. Kobotama Nkolo Yesu, Nkolo atikaki kobota te, tozwi chance bakanisa na loposo mwindo. Ndenge Tata Nzambe alobaki ete na 4e génération nde akorécupérer bino. Nkolo ateyi, ateyi, ateyi. Ntango na ye kokende ekoki kufa, ye alobi nakei, kasi nsima na nga mosusu aza koya. Oyo etikali ye nde akosala. Koya ba mindele na mokili na biso baye kotala Afrique batali makambo nyonso toyebaki Nzambe te. Nzambe toyebaki ye me Nkolo Yesu toyebaka ye te. Mpo Nkolo alobi ete kende bokende mokili mobimba bokende koteya liloba na ngai. Na ntango wana bamindele bayaki biso likambo wana toyebaki yango te. Na 1706 mama Kimpavita botamaki ntango bamindele baye koteya biso ntango wana nde mama Kimpa Vita azalaki na liloba alobi na roi boyamba bango te biso mpe toza na nzambe na biso Kimbangu sikoyo na likambo ya Nkolo Yesu na Kimbangu ememeli biso makambo Kimpa Vita lisano guerre Kimpa lisano Vita guerre baye koboma ye mpo atangaki nkombo ya Kimbangu ye alobi ata bobomi ngai akoya to makanisi ezongi na Nkolo Yesu ke na nsima na ngai mosusu azali koya ye nde Molimo Santu. Toyebi bien ke ti lelo oyo bato balukaka Molimo Santu nani aye te. Mangomba mosusu okoyoka ete tozelaka kokita ya Molimo Santu. Na biso toyebi ke si aya. Alors yango oyo epesaka trouble epai ya bato. Aye na ntango nini ya quatrième génération oyo mokili eningani sikoyo, tolanda likambo ndenge yango ezali. Nzambe alobi nakorekipere bino na quatrième génération. Elelo quatrième génération yango oyo bilembo bitumba eza kosila te partout, guerre na guerre, mai maza kotonda partout, mbula ebeti mboka nyonso eke na mai, mabele ezali koningana, famille famille boyokani ezali te, koswana kobendana, nyonso na bilembo ke Nzambe alingi a récupérer bana na ye oyo basalaka na solo. Parce que mama Kimpa Vita ntango alobi na 706 1887 le 12 septembre papa Kimbangu abotami, maloba ya Nzambe elekaka te. Biso balobi totonga kaka Yelusalemi. Maintenant yango tozotonga Yelusalemi. Biso nyonso toye mpo na Yelusalemi. Fongola motema. Tozalaka bato te. Melo Nzambe akaniseli biso likambo na ye ekomi na maboko na biso. Eponi mutu te. Mundele mutu mwindu Yelusalemi yango oyo tozali kotonga. Oyo ezali ntango ya Tata Molimo Santu. Fongola motema. Sala misala na ye. Volonté ezala mingi pamba te Nzambe akaniseli biso. Bongo tokotala oyo ekoya nsima. Bapapa balobi bolingo mibeko mpe misala yango nde kolongisa biso. Tosilisi na kombo ya Tata Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen.